soyo awo eza makambo toujours ndenge ezalaka boyokeloko di boyokeloko awa naza na parking place moko boye bato baza na se kuna baosaka na bangi naya kobeta kasi naya kobeta na mwa dada moke avant natambola bino bato pangi plus pangi égale à pangi quoi ba master bato baosaka na kuna na se na ije ngai avant nakende kozwa mutu na ngai toke epalin faki naya na lobe napesela bino mboka na biso ba congolais biso ba congolais ba influenceur na biso bango nde baza kotia penda désordre na communauté na biso ba influenceur soit des influenceurs ba pays nyonso ya monde se tozwi ba chinois tozwi ba indien ba japonais communauté ya motolo ba française mindele bango moko ba influenceur na bango bazako éduquer population na bango comment ko sala comment ko créer ba fusée comment ko zwa mbongo comment ko investir na makambo ebele na mboka mais biso na Congo ba influenceur na biso soki bokoti na ba chaîne na bango eza makambo ya Nzambe eza makambo ya comment ko sepelisa mwasi na mbetu makambo susu eza kaka comment fuir une femme soki ba signe ya basi oyo ya mabe faut kokima bango des choses ya boye kaka nde communauté na biso bayebi kolobela na télé parce que bango objectif ya liboso eza nanu babaise eza kozwa mbongo baza kobosa na ke objectif na bango eza baza wana baza bakomi ba indicateur ya masse ba influenceur na biso ya Congo baza kobosa na musala na bango atake ba influenceur ya masse ba indicateur ya masse pardon bino boza ko indiquer masse et boza ko indiquer population na nzela ya sexe ka boza ko indiquer population na nzela ya ba baisse boza ko nini message nini boza ko tikela bato message nini boza ko pesa bana oyo baza ko yoka bino éducation nini boza ko tikela na bana oyo baza ko landa bino na ba chaîne na bino ya ba YouTube son bozi Zach Mwekasa influenceur munene na communauté na biso africaine soki ya bandi bilobela na ye eza kaka comment fuir une femme comment kozwa ba précaution soki mwasi ya sali papa Zach Mwekasa toi tu as déjà suivi combien de femmes combien si yango boni oyo landa obanda kopesa batu na ba leçon morale il faut que kima mwasi soki ya sali boy kima mwasi soki ya sali boy bino bolingi to kima kabasi poto kende kozwa banani to banda kolanga mibali question nanga yango wana parce que mobali mobimba chaque jour ba signe oyo ekolakisa yo ko mwasi aza mabe yo signe ni nani muto lakiso ke signe wana eza ba signe mabe ba signe so to yeli bazaka ndenge moko te toza na basi oyo ye aibi par exemple aza bien pona koyamba bapaya eza na mwasi oyo mpenza ye kote koyamba bapaya aza numero 1 eza na basi mususu ye kote kolamba aza bien kote kolamba aza bien mutu azalaka 100% na makambo nyonso te pourquoi kaka Zach Mwekasa soki aleki na ba réseaux sociaux ye kaka mwasi basi nyonso bazalaka mabe jamais atikala kosala émission ya kolobela ta bolamu ya basi nyonso eza mabe pendant que toza komona na ba communauté mususu boke na États-Unis boke na Chine bokoti na Japon na nini na ba end basi nde baza kosala makambo basi baza ko progresser na bamboka na bango makasi na Canada ba plus de 65% ya ba étudiants eza bana basi baza kotanga baza kosala makambo minene na bamboko oyo mais ba influenceur na biso baza ko inciter biso kotika basi baza ko inciter biso na makambo oyo ekomemela biso progrès te ba influenceur mususu ba mboka mususu baza kolakisa bato na bango ndenge nini bakwi kosala bakwi kozwa mbongo ebele how to make more money mais bino na Congo comment kokima mwasi ba influenceur ya mboka mususu baza kolakisa bato comment bakoki koinvestir
na vie na bino, comment ko investir, comment devenir riche dans 10 ans, 5 ans. Mais biso na Congo, ma financière na biso, eloko baza ko lakisa biso, nzambe alobaki boy, nzambe asalaki boy, boko bonga. Bino bobongi deja, mbozebisa batu bako bonga dans le futur. O futur mutu aza nango na nini na certitude te. Pourquoi pas bo lakisa bango kozwa lelo, pour la Xabango Nanga Kozua, Lelo, pour la Colaxabango Macamboyo, Mutazako et Bamutuna Macolote Macambo de 10 ans. Baflasse Nabiso à Congo, Bozako, Bébisa, communauté. Bino Bassoa disa Bozaba, ba numéro 1 à ba YouTube. Macambonin Bozako sala pona population au Bazako Landabino. Macamunio c'est sa musique, Macamunio c'est sa catch, Macamunio c'est sa politique. Je suis un peu plus de temps. Dito ya vie à tous les jours oya lelo aussi ozoye ba lobité bango bazako la kisabatu comment ko investir comment ko somba ba stock na marché na ba banque comment ko somba nini ba stock ya Apple ya Samsung ba stock ezaye belé makambo belé ko somba kuna mais pour yango bazako la kisate kaka ko finga yango nazako yebisa bino makambo fo échanger makambo fo koma na système mususu. Biso sika toye to si to pesi ba deja ba toli to pesi bino ba kose ebele e komi sika tango na bino ya ko saisir opportunité parce que lelo biso to koti na système ya ko pesa sika ya ko édiquer masse ya ko édiquer bino ngana ko édiquer bino sika koma ko zwa mbongo secret ya facile ko zwa mbongo sako leka na buzoba secret ya facile ya ko investir na ko lakisa bino beloko na za ko senga na bino. Vous abonnez massivement à la chaîne parce que elle n'a pas banda, elle a la tête qui est bâtie. Car la mingue semaine déjà ma camboza kokende. Ma camboza bousso basse moutassana azana nini. Azana ma camboza babesse, tous les sous qu'on a été bisous, tous les sous salis, tous les sous soutenir toujours basse au bazana action qui toku. Basse au balingi basse n'a bango na maille, tous les sous n'a bango. N'aïe n'a pas salam ma camboza et zako kosene pe mi bali. Parce que ngaya makamuso naza kusala pona basi mingi naza koloba éduquer une femme c'est éduquer toute une nation soko insulter pe une femme eza ko éduquer eza ko insulter pe nation mobimba yango naza ko ebisa bino toujours makambo naza kusala lelo na lingina sala il faut basi bazala éduquer financièrement il faut basi bazala éduquer na ndenge ya ko investir yango naza ko ebisa bino toujours oya zana asia sabuna na chaîne yoyo ena kubanda kubwaka ba video wana bozanga yango te boza pete parce que lisungi soit libiki eyaka din de côté de din autre soki oza na posa ya bozi okoyeba te sika nini okozela leçon wana soit secret wana bosa abonné bokozala jamais dessus parce que to komi na système to zomona pauvreté za ko continuer na mboka na biso pauvreté bato bazako zo mbongo bazako lia mbongo bazako zo mbongo zo kendekaka na ba masanga na ba délire zanga tina mena ko yako na sika sikoyo e komi système ya éducation financière comment ko gérer mbongo na yo comment ko investir mbongo na yo comment ko multiplier mbongo na yo o eza suma kambo ya blague te na moni ke population a besoin de s'approuvrir chaque jour. Alors il faut qu'on bloque nzela wana tio ya pauvreté. Il faut tout fungola ska tio ya richesse. Tio oyo et qu'on permettre mutu na mutu azala na liberté financière, azala na bambongo oyo et okokae azala na mayele ya ko créer bambongo, azala na mayele ya ba makambo ebele. Grâce à ma éducation, on a coupé ce labino à partir de la semaine prochaine. Donc, vous allez accrocher, vous allez toujours scotcher dans la chaîne de la chronique du Net TV. Et ça, je vais vous dire que vous avez une chronique de la vie sociale, de la baisse, de la chronique de la vie sociale. Mais on a une chronique spécialement
y a bah éducation financière comme ça, il faut bah congolais nous soit longue en pauvreté. Ni classe moyenne na biso na Congo ezate, eza soit tu es pauvre soit tu es riche. Classe katika tuana eza kozanga. Kozala na mutuka eza signe ya kozala riche te. Kozala na nini eza signe ya kozala riche te. Signe ya kozala riche eza mukolo kozala na na nini na indépendance financière wana nde okomi ozako okomi koyoka solo ya classe moyenne. Solo ya classe moyenne eza très important na mi, na mutu nyonso na vie. Yango nazako si, nini message ya suka na ba video na ngabo ebi ezaka mikuse mikuse message ya suka ezaka ka boza la prêt boza la connecter bo partager ba video parce que soko lingi ndeko nayo azala riche alongwa na pauvreté bo partager ba video na ngao na bana deja kutia partir ya lobby oyo bozo yango bo partager pe ba bazala na koyeba te bazala éveillé ba ya ko s'abonner parce que éducation on a ça pour faire ça dans l'éducation moko kafu kafu boko mona bato ebele bako banda kolanda makambo wana bako banda ko pesa ba même si jona c'est ce que nana za ko linga so to komi 4 5 6 so bazako sala makambo wana mboka na mise ko changer alors na lingi bino tro na koti na yoko za mtu na ngapo na démarrer en tout cas on est là à la prochaine et bye.